HTV nde makambo. Makambo eza nde. Balobi makambo eza na HTV na cordon nango Patrick Komba. Donc merci beaucoup. Donc musala kaka tozomona musala ezomata HTV nde makambo. HTV nde makambo. Soki ba mususu babimi oh masoko ya béton. Est-ce que lisoko ekoza la béton? Béton etongaka bandako ezotelemisa bandako ekoma ba étage. C'est-à-dire lisoko ifo ezala pete. Soki lisoko eza béton. Donc eza na tina te. Sokomona za na likata lokola ya bébé. C'est-à-dire tango bazosibana na mama, so mama ka kosoli plat ebimi. Libolo ezalaki solo. Libolo ezalaki mai. C'est-à-dire okomona kaka papa azokota na libolo atako obeta koko ezate. Donc bala moko chubu. Bonjour, bonsoir, réseau dépend dans la ère Bozo Landabiso Bandeko Balandi à HTV Congo, chaîne Oyo et pour corriger maman Kamobele. Merci Bozo Landabiso partout à travers le monde, la France, la Belgique, les États-Unis, Bolingaka chaîne Nabino HTV Congo. En tout cas, Topesi Bino ba merci et belé. Surtout pour Nabino ba ono bo s'abonner na chaîne Nabiso, bo s'abonner moi mingi et ko ça Nabiso bien trop za ko continuer ko partager ba émission et belé à bien ba information, ba ambiance et belé ya Kinshasa Congo kaka ndenge ezala kaka lelo na émission ya lelo na numéro ya lelo tokosolola makambo oyo etali santé d'une manière générale et bongo mpona yango toyambeli bino oyo aza moto ya représenter te na la République démocratique du Congo na biso pourquoi pas na Afrique pe na monde entier eza bongo Dr Hakim oyo ayebani bongo na slogan na ye ya kozala nduta eza kozala salité kozala na nduta eza kozala salité Dr Hakim nde invité na biso ya lelo. Docteur, bonjour. Oui, bonjour ndeko mwana mboka na pesi pe mbote bandeko nyonso bazotala biso de partout bao bapesa biso confiance. Donc so bamonika émission ya Dr Hakim ifo alanda po ayebi keno eza na moi conseil oyo ekoki kosunga ye na vie. Voilà, Dr Hakim, bonne santé tout d'abord ya yo moko. Santé eza malamu na ngolu ya nkolo po yende aza ko pesa biso mayele pe santé malamu po tusala musala oyo ezali ya ye mais biso toza basali na ye. Voilà, tout attaquer directement Dr Hakim, tout sur la iloko izoboma ba congolais belé surtout ba jeunes belé lelo bazo kufa na maladie oto beni bongo hémorroïde. Dr Hakim en tant que spécialiste ya makambo wana. Solution nini ngoyo ko memela ba congolais ya Congo pe ya monde entier bazo na biso na nini? Oui, solution ezalika na bio, c'est-à-dire tango biso tozo ko loba keno il faut kolia malamu, c'est-à-dire ba malade ebele oyo bato bakoma kufa lelo eza kouta par rapport na kozanga kolia malamu te ou bien mutu oyo azokanisa keno soki ndenge aza na mbongo esengeli alia biloko songolo ponde ya kozala na santé malamu, c'est-à-dire nous consommons bio. Tango za kolia malamu elingi koloba po omoni ndunda eza na biloko eko ede na nzoto ya mutu, céleri eza na biloko eko ede na mutu, ai eza na biloko eko ede na mutu po azala malamu, matungulu eza na biloko ezo ede pona kolia malamu. Mais lelo batu basaleli bango bakomi na bagu, c'est-à-dire kibe tsongolo, kibe ya pondu, kibe ya ndunda, kibe ya soso bakosala ti bakibe ya mai, c'est-à-dire mai eza so na goûter esengeli bati ya goût po mai eza la goût, c'est-à-dire ba biloko wana nde zo benda ba maladie ebele o na nzoto e oyo bato bakomi na ba hémorroïde chronique. Tomi tu na lelo keno mwana okomona mwana ya 16 ans 17 ans 20 ans aza na faiblesse sexuelle ya kosakana te. Pona nini? Par rapport bazolia malamu te, tandis que tango oza kolia ba biloko eza bio biloko eza naturel yango wana eza ko contribuer au traiter hémorroïde, eza ko contribuer au traiter ba faiblesse sexuelle yango wana bato bakomi na faiblesse sexuelle. Si pardon docteur, si je comprends bien, hémorroïde et provoquer ba biloko lokwa ba faiblesse sexuelle. Oui, hémorroïde eza na conséquence wana faiblesse sexuelle. Donc omona pona nini po soki mutu aza na hémorroïde appétit ya kolia eza su malamu te, tango oza na appétit ya kolia malamu te ndenge nini énergie oza na nzoto okomi na faiblesse généralisée. Donc mutu aza na hémorroïde bourdonnement ya libumu azosala ba gaz pamba asala ba mwana mwasi komona asala gaz na libolo asala gaz liso na sima omona mwana mobali mikongo passe courbature tango tolobaka ke no hémorroïde ezoboma nyonso, c'est-à-dire mutu moye asala alamuka na tongo alobaki akolamuka na 7h 6h azokokolamuka te abandi kobaluka na mbeto mpona nini mikongo passe bacourbature eleki ye makasi. Donc mutu aza na hémorroïde omona azoyoka ba chaleur na makolo, donc mutu wana
bourdonnement ya libumu. Donc au moment na keno mutuana makambo nyonso pona ye et azoko kaisute anis na niveau ya anis komi polele au moment mutu mususu azomi kwanza c'est-à-dire azoka mikusa na niveau ya anis tout autour ya anis au moment ba boule bimi na uswate anis esali neti ya kovimba azosala ba sel dire mutu mususu aloba docteur akimanga na salaka 3 jours 4 jours sans kosala sel. Tango yo mutu normal ozosala 3 jours 4 jours sans kosala sel yeba ke ndeko nango ozana problème yeba ozana hémorroïde solution ezali pona ko traiter wana tango oko héberger otiki kaka hémorroïde wana ezo continuer kolia yo même bana mike hémorroïde ezo kipete ezaka mikolo te pour muso balobino oka batu basalaka na biron de babela hémorroïde nani akosio même batu oyo baba na classe bazobela hémorroïde même ba bébé bana mike bazobola hémorroïde nde okomona keno batu ya mikolo oyo bakomi omona mwana akoli boye akomi likata ezaka lokola ya bébé ezo développer te pona nini ba parents na ye bazalaki négligent tango azalaki mwana muke azalaki na hémorroïde ezo mema ba conséquences ebele na société c'est-à-dire po papa aza na hémorroïde oyo eleki makasi ememeli akomi koboy fatigué akomi papa 2 secondes soso asilisi na ye déjà ba mama akomo bima même na mwana musala oyo apesaka ye respect donc wana eza conséquence hémorroïde mama wana aza na besoin ya kobima na mwana musala te mama wana aza na besoin ya kopesa nzoto na ye pa mutu mususu te mais comme papa azosepelisa ye lisusu te papa akomi koboy fatigué mama wana akomi oluka libanda donc c'est possible malade wana esila c'est possible donc mama ndenge ezali boye ata soki omoni papa azokoka na ye lisusu te papa akomi 2 secondes abwaki na ye c'est-à-dire wana eza baconséquence ya maladie oyo aza nango c'est-à-dire obengi docteur Hakim bosolola na papa solution ezali papa azonga ndenge azalaka na tango ya kala yo moko oyebi ke no tango bozalaka na papa ndenge azalaki azobeta ba 3 coups 4 coups lelo oyo papa akomi 2 minutes eza mingi asi abwaki na ye okosala eloko nyonso osala omase osise plan na ye kotelema lisusu te c'est-à-dire yeba problème ezali problème wana eza na solution nango na cabinet docteur Hakim Chebizoze donc il est encore temps kokende komona libanda te so mwasi akomona libanda ememaka malédiction na kati ya couple donc c'est possible ko traiter wana même yo papa omoni hémorroïde pa ya mama esalaka ete libolo ya mama ekokoma mai libolo ya mama ekomona esi efungwami soki ata omoni libolo ya mama ekomi mai libolo ya mama ekomi solo libolo ya mama donc foko bozosala rapport c'est possible libolo na ye ezonga ndenge oyebeli yango donc kokende komona libanda te toko traiter hémorroïde wana oyo ebebisi libolo ya mama toko traiter hémorroïde oyo ekomisi même likata ya papa ekomi lokola ya bébé ekozonga normal après soki mama toza na produit to bengi poudre magique kanga libolo soki poudre magique wana tango mama akosa ameli na nokisi hémorroïde po hémorroïde ebebisaka libolo infection pe ebebisaka libolo ameli hémorroïde soki eza hémorroïde soki eza infection ameli infection après utiliser poudre magique kanga lupango oyo tozoloba okomona keno mwasi na yo akozonga ndenge azalaka donc bokabwana te boboma mabala te mpona likambo ya likata mpona likambo ya libolo c'est possible to traiter yango na cabinet docteur Hakim Chebizoze. Docteur Hakim toyoki ndenge oexpliquer vraiment na énergie nyonso bazo comprendre que ozo maîtriser vraiment makambo wana nyonso ya hémorroïde makambo nyonso tel ba maladie nyonso ba faiblesse sexuelle mais docteur tango ozoloba makambo ya poudre magique ezo bima lokola biloko moko mystique ba biloko moko traitement donc nzambe aza mystique donc poudre wana eza magique c'est magique ozomona ndenge bato balobaka ke non c'est magique donc wow c'est magique c'est du français c'est-à-dire eza nango c'est-à-dire ndenge eza kobongisa libolo ya mama c'est magique libolo ezalaki solo libolo ezalaki mai c'est-à-dire okomona kaka papa azokota na libolo ata kobeta kokokoko eza te donc bala moko tchubu omoni eloko wana ebebisaka déjà mutu ya papa c'est-à-dire bapapa mosusu okomona aza na makasi na ye konteni ya nzoto ya mama ndenge eza ya kobeba wana aza kobeta su kokoko te azokota mbala moko wana pe ememaka pe papa na faiblesse sexuelle c'est-à-dire eza kaka faiblesse sexuelle ekozala kaka cause ya papa te ekozala cause pe ya nzoto ya mama soki nzoto ya mama ekomi mabe papa akomi na faiblesse sexuelle so nzoto ya mama omonda bapapa mosusu akoloba keno docteur Hakim nge nalingi mama ya bana na nga toza na ye na ndako moko donc mais soki nabimi libanda
nabetaka ba 3 ba 4 mais epai ya mama na ndako nabetaka moko pona nini ba mama ya ndako bakoma négligé amona déjà si alonga na ye ba mema ye na poto yende afandaka na ndako yende azoka salaire nyonso ya mobali par rapport na o wana a négligé nzoto na ye so ba yebisi ye no docteur akimi asonyaka poudre magique azana poudre magique ekanga libolo na biloko wana epesa ba cancer biloko wana cabinet docteur akim ba produit na biso produit moko eza étudié na université ya Kinshasa tozana ba papier o eza ko attester que non produit oyo eza na danger moko te na nzoto ya mutu donc tolobi solution ezali pona problème na yo donc pona likambo etali sexe ya mobali pe ya mwasi eza likambo ya koboma libala te c'est-à-dire on remarque que mobali na yo atali katana eza lokola ya bébé c'est possible comme monene on remarque que non atele makana ile susute eza likambo ko boma libala te on remarque que nzoto ya mwasi na yo c'est baby c'est-à-dire atezo bimisa solo c'est possible azonga nenge oyebelie eza likambo ko boma libala te eza likambo ko ne mona libanda te au benka na plus de 143 84 06 55 760 na WhatsApp na Viber na Imo okozwa biso okozwa pe solution tolobi solisa solola na papa solola na mama mokoyeba bokozwa solution bozonga ndenge bozalaki sikoyo tokomi na biso na suka docteur Hakim bandeko bazolanda biso baza na Europe baza na Amérique bato mosusu bakoki kosetoni bango baza na bapays oyo eza développé bapays oyo dans une certaine mesure bana baproduit moko baza na bamédecin moko médecine eza tellement avancée comment est-ce que yo okoki kogarantir bango ke baproduit oyo ekouta awa na Afrique et que sunga bango baza na pays oyo baza plus développé en termes de technologie nalobi boye c'est-à-dire technologie etretaka nzoto ya mutu te nauti koyebisa yo awa nalobi ke non le peuple ndenge bible elobi ke non mon peuple périt par manque de connaissance c'est-à-dire eza kozanga koyeba kisi oyo eleki matiti biloko ya kolia eza te. C'est-à-dire, il faut qu'on ait une médecine naturelle traditionnelle des alliés mère et médecine moderne. C'est-à-dire, bango ba ibi, balobi ke no, matiti oyo, ezana eloko songolo, bango ba ibi, estrewana basali yango chimique. C'est-à-dire base nango euti na traditionnel. C'est-à-dire na mundele traitement hémorroïde azana ngote, mundele azosala pona business. C'est-à-dire azana besoin ya kisi moko wana oyo azui boîte moko ya docteur Hakim a multiplier yango koma milliard ezana ba conséquences nango oyo zo memela batulelo neto lobi na cabinet docteur Hakim hémorroïde quel que soit niveau ezana ngo solution ezali. Na cabinet docteur Hakim tozo traiter kaka ba hémorroïde te ba faiblesse sexuelle te ba libolo kaka te. Dans un traitement pe ya ba infection pour les lots infection bébé batu et belé ce qui ont remarqué de konangai pour batu mususu bazali alobi o naza na 5 ans na poto mais infection nanga na utaka nango na kini c'est-à-dire akoma papa docteur akoma mama docteur c'est-à-dire okomona abandi koyoka osubi boye masuba solo koleka osubi masuba ezobi maishu na vitesse te oza kosuba masuba eza accompagné na makila eza accompagné na ba crachat yeba kende konanga oza na ba infection ebebisaka semence ezala epa ya mobali eza epa ya mwasi epa ya mobali ozala su capable ya kobota te epa ya mwasi okoremarke ke non okoma na balekore c'est-à-dire okomona perte blanche na yo ekomi couleur moko jaunâtre okoremarke ke non oza komi kwanza à tout moment yeba ndeko na ngai oza na ba infection ko héberger yango pendant longtemps na nzoto te infection esalaka ete mwana mobali okokoma pe na faiblesse sexuelle ezaka ka pona hémorroïde te faiblesse sexuelle mususu eutaka pe pona infection pour infection ezoko kosala pe okoma na prostatite maladie c'est-à-dire okokoma na inflammation na niveau ya prostate na yo kozala ya kovimba tango okomi na problème na niveau ya prostate yebaki no okoma na faiblesse sexuelle tango okoremarke ke no oza na infection ya makasi okozala capable ya kobota te bakoloba ke no obotaka te okoloba te no o papa na nga nde akanganga mpo na tindelaka ye mbongo te o mama na nga tata mwasi eza likambo ya tata mwasi te eza likambo ya infection oyo ebergeaki yango pendant longtemps nde esali ete ebebisi yo semence oyo tobengaka spermatozoïde epai ya mibali c'est-à-dire spermatozoïde na yo ekokoma na problème oyo tobengaka ba oligospermie azospermie asténospermie c'est-à-dire spermatozoïde na yo eza na vitesse te eza na quantité esengeli te eza pe na mitu ya bana te yango wana ozobota te c'est-à-dire kobenga bandeko ndoki te ndoki eza yo moko oyo oza na infection ozo remarke makambo na uti koloba mais ozo traiter yango te na munganga
infection bazokoka yango lisusu te po bamingi bakoloba non docteur Hakim nga ata nakoma komela bakisi naza kosuba masuba ekomi solo ya bakisi nakoma toka ekomi solo ya bakisi mais bainfection yango okomona ekozonga lisusu mpona nini bainfection wana ekomi tellement résistant ntango ekomi résistant mingi yango wana eza kosila te bakisi ya mindele mpo omoni bamindele basalaka examen général tous les 6 mois mais yo ndeko na nga ça fait combien de temps osala check-up oye bakeno nazala problème songolo na nzoto osala kango te nde yango na infection wana bakisi wana ya mindele eza kokoka lisusu te mais obengi cabinet docteur Hakim Shebi José okozwa solution mpona ba problème wana na Kinshasa toza ba leader cabinet moko te na Kinshasa toza na 5 cabinets à travers ville ya Kinshasa toza na Kitambo Zela ma campagne entre Are Mabaya na Maison Mbungu avenue Vivi numéro 32 toza na rond-point Victoire avenue Ikelemba A9 derrière BKTF Matonge okobenga okokuta cabinet docteur Hakim ezali wana Ikelemba A9 tozali na Njili Are Bitabe en face ya deuxième porte ya marché Liberté na immeuble eza na auto école Kamse tozali na commune Angaba croisement 15 université Are Vodacom même bâtiment na shop ya Orange na Vodacom tozali na cité verte Are Libulu à côté ya Grasse Market tozali na Brazzaville na Texaco la Cheme 99 rue Congo non loin de Sansa de Mkondo la base tozali na Lubumbashi na centre-ville avenue Maniema numéro 18 après vient voir tokangami na Néo Apostolique tozali na Likasi route Lubumbashi Are Luisha à côté ya station Anjan tozali na Fungurume avenue ya banque ya BCDC en face ya hôtel Paradiso 3 pa mapompe ya mai tozali na Kolwezi au côté la na rond-point Mwangeji avenue Mandrandel entre kanisa ya mama Olangi na masomo ya babubu okuta no loin ya radio télévision Nature o eza radio ya biso moko ya cabinet docteur Hakim Shebi José zali cadeau oyo ba chinois moko apesa biso po azangaka sperme na ye ebeba azuaka traitement ya spermatozoïde lelo azo continuer kobota komi na bana mibale apesa biso cadeau ya chaîne ya radio na télévision ezali na Kolozi tozali na Goma na centre ville donc na route 1 km témoin entre station na église en face et entrée ya Isige donc tolobi ba produit na biso totinda yango partout dans le monde ozala wapi ba produit na biso ekendaka partout ba produit na biso eza ba bidon ya maite ba produit na biso ezali ba produit bien fait bien étudié eza en poudre c'est-à-dire tozana ba produit pe ya ko agrandir likata omona bato mususu omona zana likata lokola ya bébé c'est-à-dire tango bazo sibana na mama so mama ka akosoli plat bini c'est-à-dire possibilité ya ko agrandir pe ko élargir likata na ye ezali tozana produit to bengi élargissa pour homme longueur XX tozali pe na ba produit ya beauté c'est-à-dire bato bazana ba olobaki ya wakeno kozala na nduta eza kozala solution et salité ezali slogan te c'est-à-dire nduta tango eza na loposo na yo eza déjà salité c'est-à-dire awa epa na biso salité elongwaka na nini elongwaka na savon toza na ba huile toza na ba pomade toza na ba lotion oyo eza kolongola banduta nyonso ezala nduta ya kobota ezala nduta ya munene ezala nduta ya baproduit nyonso ezali eza kosisa nyonso toza na baproduit ya kokolisa suki toza na baproduit ya kotelisa minu ekoma pembe toza na baproduit mpona kodiminue kilo kosisa libumu olingi mandefu olingi poil toza na yango toza na baproduit ya kovimbisa masoko ya basi tolobi masoko ekreaka relation c'est-à-dire soki bakomi ebele soki bakomi ebele eza na eske bakisi na bango mpe ezosala bakabine ebele tomona awa babima oyo batretaka banduta badisparaitre bazomona esu te bamonaki no docteur Hakim azofinga bino alobi kozala na nduta eza kozala salite koma un médecin akofinga bandeko na ye nalobi kozala na nduta eza salite nafingi mutu nduta tango eza na loposo na yo eza salite médecin wana abima bato mosusu oyo babande kosepela te bato ya banduta mosusu bakima kuna bakenda kuna bazwa solution ti lelo bakanga ye lelo cabinet docteur Hakim ezokontinue na kotraite banduta ezokontinue na kovimbisa masoko soki bamosusu babimi masoko oyo ya beton estce lisoko ekozala beton beton etongaka bandako ezotelemisa bandako ekoma baetage c'est-à-dire lisoko ifo ezala petepete soki lisoko eza beton donc eza na ntina te c'est-à-dire awa epa na biso toza na baproduit ya kovimbisa masoko c'est-à-dire masoko ekreaka relation masoko pena ya solo ozala nango produit wana eza ya triple action
eza kovimbisa pe omona mutu mususu aza na makolo mike moya alata kilote eza te baproduit wana okosala mango massage makolo na ye mpe kovimba maboko na ye kovimba ezovimbisa mpe mabele ya mutu mususu omoni aza na mabele lokola bebe mabele koma lokola sosete ezanga musuni c'est possible okoma mpe na mabele oyo yamviaka. Donc awa na cabinet na biso tozana ba solution ya ba malade ebele ba prostatite maladie ba diabète anémie SS AS ba problème ya kobota c'est-à-dire ya stérilité masculine et féminine ba kyste sans opération ba myome kyste fibrome donc ba traitement ya ba maladie ezali ebele. Je pense que na ba émission ekoya tokobanda kokota pe malade moko soki pour permettre biso. D'accord, merci beaucoup docteur Hakim. Boyoki ndenge apesi biso vraiment ba information, ba méthode nini tokoki kozwa solution na maladie oyo ekoki ko déranger ba corps na biso partout aux ali bien sûr hémorroïde, ba infection apesi biso ba technique mobile. Mais pour que toi aussi ça définitivement docteur Hakim na vie question pesi en moment minimum. Encore une fois de plus numéro na bato ba biso peut-être kaka sikoyo. Oui, numéro na biso ezali plus 243 84 06 55 760 plus 243 84 06 55 760 na WhatsApp, na Viber, na Imo, okozwa biso ou bien luki biso na Facebook, okomika ka Hakim Kambala ou bien Docteur Hakim Kambala, okozwa biso, okozwa solution ya malade nyonso. Tolobaka keno bomba mbongo kasi kobomba malade pe. Soki ozobomba malade, ozobomba nde liwa na yo. La santé n'a pas de prix, c'est possible. Malade ezotungisa yo ndeko na ngai ozwa solution. Kozala décité pona banini ba tension elekeli yo. Po ba lelo oyo ba tension mususu bato bazokobela, c'est-à-dire ba papa surtout. Ozomona keno ba association ya ba papa veuf ezalaka te ka ba mama veuve. Ba papa bazokufa na nini lelo? Ba papa bazokufa na ba souci. C'est-à-dire papa oyebi keno mama abande kolinga okata ye 2 fois 3 fois. Lelo oyo ozokokata 5 minutes te. Papa okomona obandi kobela ba tension. Bandi kobela ba tension, mama soki alati kaka abimi okoma osala ba idée keno ndenge abimi ndenge na yebi mama Jeannette alingaka na si ba 3 ba 4 na lelo ozosala ta moko te yango wana ba papa bazokufa bandi ba tension ba AVC eye. C'est possible soigner nzoto na yo papa. Merci. C'est possible maman papa azala soigner pour sepela okende komona ba tonton mususu libanda te azala ko na yo. C'est-à-dire oya koiba eza ndenge moko na oyo ozolala nango na kati ya ndako te. C'est possible malade oyo eza kotungisa yo esila na cabinet docteur Hakim Chebi José. Merci beaucoup. Ok, merci docteur Hakim, merci beaucoup. Nandengo répondaki na invitation ya biso ya chaîne na biso HTV Congo. Merci na bino pe bandeko balandi. HTV nde makambo. Makambo eza nde. Balobi makambo eza na HTV na cordon nango Patrick Komba. Donc merci beaucoup. Donc musala kaka tozomona musala ezomata HTV nde makambo. Merci docteur Hakim. Merci na bino bolandi biso partout na monde, na Paris, na Belgique, les États-Unis. Botika la bongo branché na chaîne na bino zaki ya bino serviteur Josué Kalamba leader na ebike bolinga biso ya tro Patrick Komba azali bongo coordonner masolo nyo surtout lelo tokutani malasima po na ba numéro mususu ya ba émission na biso. Au revoir. Au revoir. HTV nde makambo. Makambo eza nde. Balobi makambo eza na HTV na cordon nango Patrick Komba. Donc merci beaucoup. Donc musala kaka tozomona musala ezomata HTV nde makambo. HTV nde makambo. HTV nde makambo. Makambo eza nde. Balobi makambo eza na HTV na cordon nango Patrick Komba. Donc merci beaucoup. Donc musala kaka tozomona musala ezomata HTV nde makambo. HTV nde makambo. HTV nde makambo. Makambo eza nde. Balobi makambo eza na HTV na cordon nango Patrick Komba. Donc merci beaucoup. Donc musala kaka tozomona musala ezomata HTV nde makambo. HTV nde makambo.
a préféré akende na ye soit disant signé contrat na ye pas jomo boy mwana ya vient na moro vient mo boy dokolos moko boy mwana e moro Mike Lokamba yeah ngota communauté à niveau te niveau ngana nango ya ko loba na loba kabu kenda ta ko kata matiti na cimetière papa na o parce que mwana vient na moro kuku setiwe venez c'est lui qui a composé la chanson ça a droit de réponse à Maniké sur yoko ndeto telemibu obi odero mauvaise odero yo ayo kakate amelaka drogue aza muta pimbo aza muta tokoto muta désert oye ba gaffe moi bona sala biso expliquez akoya ko temso to zabwe ba chombo il est rekenda chombo nange kenda chombo akrisque otika saki bo bien comme suka yeka bo zolo Jérôme vous comprenez zolo keba lubwa ke bebisaka moto o yaya pona lokoto tolobaki Mandela sokoto pesa nga basi mona futo na soir nazana kema mabe ona melaki lobe kokite amuta zolo Jérôme et puis azana ba symptôme liboma na bisao c'est grave tu mec mambo yo so mona na misu luko mona yo ba ozo ba solo vous comprenez fait na biso connaître Saïdi donc na pas pena nga connaître Saïdi na connaître mon pépé vous comprenez Moutali bongo tete moutali bongo matazana biso partout donc ndeka o moutali bongo on va shege mon robot vous comprenez et ça respecte baleki on a valeur na morgue ngana kufie na bano yo na suka ndenge nini kisi njoka lingaka ngai te kisi njoka moyini na ngai ya vina nga mama bababi alingaka ngai te faimo baba linga na suka ndenge na bano même tozolela na iti mazolela wakati ne pourquoi zolela bongo kolela mubange pesa kamawa mubange ndeni ya jeune aza mama na bisuti aza me mwana li mubange maza mobange buta usuka pembe ko mobima Bonjour, bonsoir, bandeko balandi ya HTV Congo, chaîne Nabino bolingaka mingi partout na Congo, na Afrique, na monde entier bolingaka biso bolanda biso na pesi bino mbote za ya bino serviteur o bolingaka Josué Kalamba les leaders, nous avons contrôlé mikolo yo na net partout dans le monde. Merci Nabino, merci na Patrick Komba coordonnateur ya HTV Congo o aza ko coordonner ba makambo nyonso. En tout cas, une mission ya lelo numéro ya lelo eza spécial. Parce que binomo boyebi que Congo eza ko ninga na mikolo ba guerre eza mingi na kati ya ba site internet donc tout ça la posa to au moins lumière na situation moko boye ezo sa moi impact mo makele lebele na ba site internet lelo yango to ya mipo na bino jeune moko ngana ebité na bengi nani mais ye moko o s'expliquer Jubek mikolo asa na kanda mabe na ebite kandango asongo apikandango za nini Jubek bonne santé à merveille par la grâce de Dieu ton cos makas qui t'en connaît l'engitala azomona na kaka ouais na sepeli ko yambo lelo na luki yo na habité fangi na zoyo po yo ndozana makambo walobi fimbu na fimbu yo ne mutu so défendre o ne so to bima waloba yo ne mutu so gérer ba projet nyonso. Eza bongo vous avez raison expliquer biso nami bino bozalaki na maniki esika moko to bandaka mbala moko sans to mema gauche droite lelo oyo a décidé asala nzela na ye côté mususu esu bino wapi et reçoit biso ndenge ninga ba wana eza université Sorbonne on comprend biso to ba formateur eza université eza ba faculté na kati faculté va présenter émission normale net sur le sala boiza faculté pe ya biso bato mbanga pasi minunga ngai parlementaire beaucoup boucherie ya nyama tout ça ya za ser na biso on prend moi si ya vient na biso le feu ba biandongo chokoro tango via daï via sali daïchu via camper vous sommes via pesi figure
na morgue nga na kufie na bano yo na suka ndenge nini kisi njoka lingaka ngai te kisi njoka moyini na ngai ya vina nga mama bababi alingaka ngai te faimo baba linga na suka ndenge na bano même tozolela na iti mazolela wakati ne pourquoi zolela bongo kolela mubange pesaka mawa mubange ndenge ya jeune aza mama na bisuti aza me mwana liboso mubange maza mubange buta suka pembe ko mobima on ba cheveux blancs uza jeune to non mona jeune na suka pembe te wana za omona buta okoza na suki mwa o eza mutu mbona ya jeunesse uzamba nde ken pianata ke konza idéologie grand père de l'Ikondinga parlementaire professeur ordinaire nda assistant na nda zwaki ololela ka boy lo na ko kabelo lo bena kabelo vomina l'action ko péché kena kabelo mbisi po mukolonga na kozala te uzamba par rapport à image solo lo ba solo on te sorti solo on te dégage olela kabela ko mbisi mukono kozala te au mona passe vomina lakisa ko péché ko péché ngo zande à l'accès micro na caméra t'as la caméra coupée transition bazo lakisa yo nde azui makambo bon to vandi na ye uzompa non comprendre loba a préféré kende na ye soit disant signer contrat na ye pas jomo boy mwana ya vena so moro vie mo boy dokolos moko boy mwana e moro Mike Lokamba yeah ngota communauté à niveau te niveau ngana nango ya ko loba denga na loba kabu mutato loba na nouveau ezo bimate ato loba ko mtanga lela après bon ngala l'équipe mo tchaken quelle a l'idée après yende ngati na l'équipe hein question ils ont tout nanga na bien est-ce que zoye ba makambo zo loba bazolanda mais ozo ngana biso ke ngana za loba mbanga pasi minu daga guerre combattre bunda guerre 40 45 ezala na ngope mutu bozaki na ye bovandi tamo batel tenga pe na sanzela nanga peut-être côté tout ça mamboye simba te ezala nango OK na yo ce n'est pas un adieu c'est départ obligé la mou triomphera kende na yo sala musala na yo obandi ko finga ken piano ndo finga biso tout ba personne ya film na film ndo kotiti na mama o ya bota ken piano ti na ba sœur ya ken piano ti na ba grand frère ya ko finga chez nous swahili te makizembe parce que a message qui tire la munene ba musicien nyonso ba leader tout ba grand père ya monde la musique ba yebi vous en prenez par rapport à l'image. Vous avez fait un mal à Ken. Vous avez yo Mike mdo tche micro. Mais biso regarder guerre, biso bomaramoto na pétrole. Non vous avez vu ça. Biso tout 100% polémique. Polémique et aussi là jamais parce que biso de vivre dans la polémique. Polémique même de ça makambo. On vient ça kazo beli là. Bon polémiquer, bon polémiquer. Bon et sera vert. Oui, puis c'est une émission polémique. Biso doit école à Zacharie, toi bana Zacharie ça. Religion mbanga okokate magaro baranga kwa débat contradictoire nanga ubengie uchewa nuchenga awa uluki sijo tie to yemo uluki sije to argumenter jamais quoi argumenter kolekanga buna leke na kabosh sur le plan intellectuel à moi muke sikoyo yo na ukindenge ulubi sikoyo ye manike pe aza mutu moko boye mutu esala quand même akovanda te kaka boye ala muke pie na palais ya bimi abandaka ko finga certainement bino pe ko sala ke mo loko akei na ye kota ke ti puano zotanga kombo mwana avena biso imoko papa na nga daya sala daichu akufa kala kenda ta kokata matiti na cimetière papa na o parce que mwana avena so imoko kuku setiwe venez c'est lui qui a composé la chanson c'est lui bon donc aux enfants yaza azaba baras mona ba Chris Benga ngana lobise ke bino pe osala ki eloko yango ya contre-attaque eloko te ya vivre na ranking au moins mutu ninga la oye to la kisio verbe to la kisio indusa ninga la ya amonga alekisa mayele biso finga pamba na osa émission na fingi mama mutu na fingi papa na fingi défaut ya mutu nazo tache one mutu ano guerre usamba abandi ko finga première émission deuxième troisième quatrième 5 6 7 na segi na no segi na lobela da mutu nini patron na site éduqué tabawana azo franchi frontière tabate quand même bisa sur la tabate sur la bipuka sur le yoro fan zela ça la droit de réponse à maniquer sur yoro ndeto telemibu obi odero mauvaise odero oui il faut se supporter on dit mais dans cette ba conseil to produire ba conseil pour rien qui a changer mais aucun changement positif a changer raté c'est incorrigible ya biso nini maman mukolo bongo vous en maman mukolo bongo mwana liboso a âge mona nga komone adeba
oyo auto ozala mutakalize kala mingi te conseil nito ozopesa mutu conseil aucun changement positif ozopesa mutu sikoyo guerre na bino mpe bomema yango tia makambo mpe ezochange nango biso tokobunda na guerre na po obiki nga bana na banda osali batakokaka nga te parce que nga naza complet na mbanga naza oye pe sur le plein oyoka te mbanga mozoka mpe mutu ezosala nasi osanti mais manike osanti buto oyeka kofinga mama mutu boye mama kofinga bainsanité yafongola nde bavérité vérité nini avandi na bino ayebi mpe bakati mosusu bino ozobanga nde abimisa bavérité mosusu peut-être so abimisa yango lelo mokili epanzani so ofingi mama na biso nde wana obimisi vérité so ofingi papa na nga wana nde vérité bimisa vérité ya mabe moko boye acte moko boye mabe na posa nde olobi yango bazomona atanga bacommentaire basepe na ye ti azofinga fort baparole violente injurieuse pénétrante piquante tout ça bababa te mais sikoyo yo mpe yo olobi ke aza mare tozongo no na ndenge bongo okoya mpe na esprit moko boye mpe oluki ke no nde eza boye otalisi mare mare omoni mambo osala eza boye totya na se toza famille makambo tuku motokeka ye ayokaka te amelaka drogue aza moto apimbo aza moto atokoto moto adésart oye bagafe bona sala biso akoya kote biso toza boye bachombo ilere ekenda chombo nange ekenda chombo akrisque otika saki bo nakomi soki ayeka bo zolozolo jérôme vous comprendre zolozolo keba lubwako ebebisaka moto oyaya mpo na lokoto tolobaki mandela soko topesanga basi moko na futo na soir naza na kema mabe oyo namelaki lobe ekoki te amuta zolozolo jérôme amelaka drogue ye mutu amelisa babi ya drogue so oyebi te pour ton information ke vie babi ya do baenoi edini babi oyo akartier la te manike mutu anise na drogue na age ya 12 akimaka ndako na age ya 12 ans mwana liboso na banetwani age moko abote na 13 ans ozo comprendre ti babi ati akota mabelebu nani awanyatisa vie ya babi ya mambeta eza manike c'est lui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur alors c'est lui qui trouve une mauvaise femme c'est le contraire. Vous savez pas? Trouve les malheurs. Il y a un vient à biso babia. Vinaye, ils allaient habiter les malheurs. Aza incorrigible, aza insupportable, incapable de vivre dans la société. Ou vivre na été. Je te dis. Soka yero na keba na chombo. Bata maboko bakoti. Bata maboko. Keba na chombo. Vous savez pas? Ndenge tozo kendele na liro makambango zo kendele. Pour que les lots oyo moi climat moko moi ya kimia ekota entre bino pour yo na minsoto ya mio lokola défenseur ya fimbu oyo za bongo site ya Ken Piana pour que kimia ekota entre maniki olobi aza mère aza sœur bozalaki na ye boyokana makambo tu evanda kitoko